bon, c'est pas grave. Ce qui est en que dans jambon, mais il y a que les bisinga, lelo, et dit nos images dans une bisaï quoi. N'ayez comme on a la plupart, il y a des chroniqueurs, ce sont des chroniques fouati. Ce sont des chroniques fouati. Oui. Donc fini business tout. Exception zangate. C'est quoi le chronique de Tinio qui fait en gros c'est koyo. Et l'autre Tinio qui fait nini. À mon actif, na sali au moins 3000 émissions. 3000 émissions. Na quoi que ça on a pour ça 1 million de vues. Ya solo wana. Na zo so vérité sur la tali au comme nango. Mais na zo ata 10 centimes te. Comme ko yebi sanga yo mais yo mutu za au top nini ni bena kipate. Au côté je dis bien. A zo ata que vieux zo samba loyo. Na bande konyo so sala na bango. Rien, c'est quoi yo? Mais petit dans la imoko, nazaki na moi problème. Ya là. Jansi Mayas. Force vitale. La mi petit dans la, est-ce qu'on peut dépanner ngai 200 pour être rapidement en Angola? Abi me vieux. Yo kombo lombongo. Kombo lombongo, ouais. Ba tu yo so batala kayo yo ngozali. Ba tu batala comme ndeni yo saka na ermo pour ko saka mbongo yo ko saka ba mbongo te. Na likomi so exception zangate. Mingi bakomi kosa makambo pour na mbongo. Pour na mbongo. Vous comprenez? Ouais, solo là. Mingi bakomi kosa makambo na fanatisme. Nazoyoka. Ozolanda ngai. Akobenga opo salila ya analyse. Ngaza mutamayele analyse na bato tu batalaka. Tout à fait. Mais yo komi ko contredire ngai parce que kaka muto benga ngai ke tolobela pona edino. Mais ngaza soko benga na osape ba enquête na ngana ndenge na ngana ba ki. Tout à fait. Mais yo comme ko contredire ngasi na ebi vérité que dit dans zabo. Na koloba te ezabo ngote ebona ezabo. Sikoyo naza susu analyste na yote. Tout à fait. Parce que tant qu'on ko contredire comment coincer déjà. Comment coincer analyste na yo pour na raison moko boy ki batala na caméra mutu wana tala ke azo contredire analyse na ye atindelo mo atweke ozo comprendre mais vous comprendre que bango tout ba comme na baboule ya Paille grande à Chamovoto alors toi ba combo chaîne ça Banana News banana ka de autobiki bitabe ko Banana News bitabe ya kotela peno ya otolia ka wana na nguba siko so émission tozo sa l'émission table za na kati olia mwa bitabe na nguba na yo sepe kokeza na mpanzi loko aruma ezabo ke bendi kokomeli voilà. Merci na bande konyo so bomesana kolanda ya bino mopanzi sango monene ya mboka na kombo ya le king de la presse. Lelo nene pseb noka ke to na 15 minutes kaka ya kosolola na invité na ngai. Bomesana na 15 minutes avec Edino Image. Lelo nazana invité na ngai Acha Movoto Paille grande. Oyo boyebi ka ningi sakanet. To solani mo mke. Parce que to yebi ke sango setamboli ke Paille grande hazui likanisi ya kosala makambo na ye moko. J'ai évité so baleli to na évité so ki ni na ngwe piquer les lois les canisiers au sala makambura et moko po à se retrouver aussi parce que surtout l'année bien musala o ba ko sala ba ko fingama mais ba ko se retrouver te alors nakata musala oyo soko sala ngona ndenge bien o ko se retrouver to éviter les canisiers ni juillet lelo atika bandeko atiki na éviter soko atiki to retourner ka soko atiki bango po asala ligne na ye to azaka na bango de temps en temps pas na ye moko de temps en temps pe côté kuna na éviter mais na sima caméra to zabongo na ya Willy Kunda et Yves Genda zana biso aussi na kata plateau et Mayanga Dikoko azabongo porte-parole to Mokambia IDPS o asalaka poète IDPS France Kendebe Liboso pendant que musique a bonjour Kulutu Acha Movoto Paille grande. Bonjour Edino Image na sepeli ndeko ya mbingai pour s'expliquer na moi makambo ebele. Paille grande ça fait longtemps to vanda na plateau to solo là. Nicolas Belé hein. Oui, ngano to sala émission est-ce que cause à 4 ans passés. 4 ans passés. Mais les lots na yete pour na
tout ça l'émission mais nayaki mpona koexplike baoyo balinga ngai na bao balinga nga te ke na lelo bokolo ya lelo Boubou Yayi si Boubou Yayi nakomi na chaîne ya internet yanga moko na kombo ya Banana News bokolanda makambo ya bien bokolanda analyse ya bien bokolanda masolo ya bien na kati kuna donc à partir de là nalingi na travailler nano en solo ngai moko Acha Mokoto alinga travailler en solo ye moko Acha Mokoto elo onini penza ezuyo lelo otika bandeko osala na bango po sala yo moko nzela na yo déception non eza déception te merci pour la question na yo question eza trop pertinente oui natali d'abord référence na ngai eleki monene référence eleki monene référence oyebi na poto soko ke koluka mosala eloka liboso batunaka référence CV ngana na CV koleka bango nyonso banani bango nyonso bato nyonso basala banani baleka na internet banini mpo nga na bandi nauti poto mwana poto bien habillé bien sapé nakende nga foire kokota na okota boye namona noko moko atelemi yaya grand frère atelemi noko leki na nga yaka na ye natala boye komona nga bolo wa bonzakwa oui nasalaka émission mbote bandeko kota na kati nana mwa bakesho ya kotuna na koti tosala émission nga ifai tosala émission na Papitex aleki evoluka aleki nga na ekoleka Papitex azaki déjà na plateau tant Papitex asilisi ntango nabenga Papitex le bogard oui ye asilisi nga mpe navandi kaka viobi na nga vanda wana baoza evoloko joker wana radio fm kasi radio fm evoloko aye te nga na ye koleka atuni nga baquestion boni poto bani na répondre tout amoni aisance ezalaki nango na télévision mais ososala yango liboso bita mais oza bien posé vraiment bato mosusu ayaka ozomona ke aza agité ondiri azobanga bacaméra azobanga bakoloba mais yo mpenza oza posé abi mosala oyo eza suka na boulot abi bon eza mpenza makambo na nga te mponga na ye vacance naozonga poto nazongi mpe poto lokola ezalaki likambo na ngai ezalaki likambo na yo ya ngai depuis tout ce temps là nazongi poto nabeta mpe lisolo te nalekaki pa na ye naye kozonga na 93 oui kaka nalemba wana nakuti azosala émission na mwana moko ya même bolo wa bonza quoi toujours naoleka na balabala mwana moko ya lemba asalisaki orchestre na lemba yo koyeba ye nani leka batu nani rombo tunani asalisaki orchestre na ye sorti nango en pleine répétition oui vieux bolo ayaki wana bazaki na petio akomaki na viva akepa ya jibe mpia na nani Bogis Bompema mon ami mbala moko tana oleka kaka oyebi curiosité baparise mais petio azali awa abien yaka tosali émission sikoyo wana ezaka ya radio mais sikoyo naye kosala ya télévision na bolo wa bonzakwa na rombo tunani wana na télévision siko na lemba omoni balabala oyo ya nani ya wana télévision itekami nayeba te ide na ngai na mwana poto babula na kutu eza te yo bazuyoka bamemi na plateau kosala émission nga mwe kake azosala émission na bana poto tout ça na ye na Bogis Bompema je te salue ayebi eloko nazoloba tout à fait tosala émission papa vie abimisi téléphone na ye wa batelefone esi bandi apesi ngai abi yo ifo beka ngai atikalaka na posa na yo azaka na posa na yo kaka yozala na ye yo mpe poto kaka nake mpe nabosani o 3 jours boye naye komona émission yango batiango na télévision fabi ekolamusa otala yo wana kutu boyeboyeboye na ye natali
ndako nabengi vie ondeni ote esko naza na machine sans fil nazomata la voix d'Isaïe tokutana kuna la voix d'Isaïe tokutani j'ai expliqué ngabi omoni yo obetaka forme danger boye omwende buvanda kana yo penda donc oleki bango ya penda le poto penda pona beta nani maillot jaune Versace maillot jaune nani abi ana sepeli mais petit nanga soko zibu salo sérieux okotonga minga na tongi kuna alors banda wana ngana vie tokomi kokutana mais toujours poto suto zuba yo mona poto ezo wana kuto solo bele kuto no te nga koto na makamna nga ezo kotsa mbalara tara ko ki journalisme na kuto fanda na makamna nga na tikango kaka ti na ko kende Kinshasa na 2002 ou 2003 ou 2004 mais comment na film ko boye a outi Londres comme kimanga ya va na Londres ya za pena si sa classe de journalisme na aluba anglais lingala kuto aluba ya muke siko na biso non abina o bayaki na garçon yebi nani garçon nani asanani mwana London mwana pe à Bruxelles nani Papson Izebong. Ah, Papson Izebong, c'est ça. Moi, Papson, comment on a ça la émission, il y a ça talanga. Ah bien, ça tombe bien, dans l'émission sa émission, sur le Parisien, ça s'appelle. Et là, on déclenche, nous sommes en on a ça l'émission là. Petit on a une relation dans la chaîne, il y a le anglais. Il y a le anglais, il y a le français, il y a le lingala muki. Lingala est anglais. Tu veux être français, tu veux être lingala, tu veux que l'émission de bonsoir. Impact d'agir. Ma chaîne malgré tout ça, aux gens qui ont gagné en considération. En considération, comme on a dit, les acabas loisirs. Oui. Comme on a loisirs. Mais ça l'impact. C'est comme la télévision, la chaîne YouTube, la télévision et comme Kolukanga. La baraka, dans la salle d'émission, la chaîne Nyoso, si na braza na ozonga poto, babi na salle pekuna. Mais vraiment, yo ça nous par plaisir, donc oui. Na zongiawa. Na bandi ko sala na mwa bato me mingi penzate. Le temps na kitika ka Luanda. Luanda ndependa na ye komona ki ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Ba ye ko vandela kai na ba do sa émission. Moni mono ya kufana ni Zobozi. Ouais, Zobozi, ouais. Azwangu ya ko sala parce que ngana ote ko sala émission. Donc il était au moins nga pe fona sala émission. Il va sala. Ce gars-là, les gars, ils peut-être vivant. Bien sûr, voilà. Car la Dieu me voit parler tout le monde. Ngande, comment on appelle ça, mon qui présence dans la salle d'émission, dans la zone Lobela, mais on appelle la Lobela, il y a Rambo. Il y a Rambo, ouais. À la salle d'émission, on a Ngana Katia, Luanda. Donc na sala ba émission ebele ba comme futanga ba mbongo ya bengai 200 ou 250 surtout ndo benga mingi jongo saka shute ya zaki le number 1 kuna nani Willy Ndeke qui je salue yende pena mutu afulanga na makambo wana. Alors acha mo photo na Paris awa première caméra ou filma yo ezala ki babi. La vague. Première caméra ezalaki nani collègue na bino nani koto sama mba jibe salaka tole mbala moko nani tambo Noli c'était pas na makambo ya Fali comme ça na Château Rouge, non? Oui, bon voilà, ma Fali, c'est l'impact, ngana qui est Sangola. Mais côté, mais je vais ça au micro. Mais qu'est-ce que tu fais ça? Oui, et tu as dit que ça a tollé côté. Mais ngana pesa au micro, on a écouté aux amours de Makambango. Na bon, ngana qui est, mais tant que salami côté,
et ça il tolé danger beta pété on dirait mais non ba que non ko beta té c'est pas le moment tout à fait maman lolo bazalaki bani ba Loris la congolaise bazalaki c'est ça qui peut 48 heures ngana zonga Angola tout à fait mais na zeko zo koto en considération té na Luanda ndé po ba ko pesa ba mbongo na moni na community star na Luanda tout voilà malgré tout community star na Luanda mais awa sikoyo kaka ndengwa na kozonga ngana kozonga makambo ya Kester aye kokufa oya basuki lox nani basuki lox ya Mr Kester te ye paza donc wakanza chroniqueur oui chroniqueur ado oui aye kosala ngai émission moko jour Kester akufaki sikoka na ekolobaki non que c'est un ami à moi. Il y a pas un micro comme par hasard. Azami nangai, to tabola naie, to collaborer kutu. Avant il y a pas vivre la musique. Azaki, to ibana qui en tant que élève, to vanda qui a venu moko, pépinière, nana kanri, chapé. Ngana azaki ko accompagner, azaki ko yemba et pas ya mopero. Pas mopero, ouais. Malobanga na lobaki wana. Tango ye atindi loko wana. Kishasa Mombaka ba parole ngana lobaki ba bayeba kututeke Kester abeta ba mopero siko mbala moko parisien moko acha mo voto alobi ke Kester alikaka epaya mopero atikaka banzembo boy pona tanga de nzembo ya tikaki etamboli bazwa ko landeka ya bientôt landeka mabepo ezaki penga bien landeka bien très bien blouson alataki blouson te bango bato bazwa ki maloba oya yo wana bazwa ki ona ndenga mabe bazwa ki bakomi sinetiki bango bayebi Kester kutalekaka epa mopero banini acha mo voto alobi boye esali pe ke ngai pe na ebemba Kester na kepeki sikoyo ekomi bajournaliste bakomi koya mpo bazwaka information na bandi koyeba valeur ya makambo wana nakomi komimona sikoyo na batelevizio nga nakomi komimona malgré tout ça toujours kaka nazokipe mpe kaka te sikoyo eloko nini etindi yo kipe yango sikoyo eloko etindi nga na kipe nde nini à mon actif, na sali au moins 3000 émissions. 3000 émissions. Na quoi que ça on a ça 1 million de vues. Ya solo wana. Na zo so vérité sur la tali au komonango. Mais na zo ata 10 centimes te. Comme ko yebisanga yo mais yo mutu za au top ndeni ni bwana kipate. Kipati. Na continuer ki na pecho yebi to sala ngana ba émission. To di mola. Bon. Vous continuez na oui. Continuez. To na pecho ensemble 7 ans. 7 ans. Ça n'a touché la moindre centime. Pas te dit. Et pas te dit. Mais comme on veut t'abattre, mon côté, je dis bien, à joie que vieux, joie samba loyo. Na bande connu sur ça dans la bangwa. Rien, c'est quoi yo? Mais petit dans la imoko, n'azaki n'a moi problème. Il y a là. Jansi Mayas. Force à l'Italie. La vie petit dans la, est-ce qu'on peut dépanner 200 pour n'atteindre rapidement en Angola? Abi me vieux. Yo kombolo mbongo ti kombolo mbongo batu nyonso batalaka yo ngozali batu tu batalaka mais ndeni ozaka na herbo pour kozaka mbongo yo kozaka ba mbongo te ali bon c'est pas grave soki etangamaki na ozwa mbongo mais eloko elembisinga lelo edino image yanzebisa yo kwa naye komona la plupart ya bachroniqueurs ce sont des chroniques Fouati. Ce sont des chroniques Fouati. Oui. Donc, fini business tout. Exception zangate. Na likomeso exception zangate. Mingi ba komi ko sa makambo pour na mbongo. Pour na mbongo. Vous comprenez? Ouais, solo là. Mingi ba komi ko sa makambo na fanatisme. Nazoyoka. Ozolanda ngai. Akobenga po salila ya analyse. Ngaza mutamayele. Analyse na bato tout batalaka. Tout à fait. Mais yo komi ko contredire ngai parce que kaka muto benga ngai ke tolo bela pona edino. Mais ngaza soko benga na osape banquette na ngana ndenge na ngana ba ki. Tout à fait. Mais yo komi ko contredire ngasi na ebi vérité ke edino azabo. Na koloba te ezabo ngote eboina boy ezabo na boy. Sikoyo naza susu
analyste na yo te. Tout à fait. Parce que tant qu'on peut contredire, comment coincer analyste na yo, on a raison moko boy ki batala na caméra mutu wana tala ke azo contredire analyste na ye atindelo mo atweke. Ozo comprendre, mais vous comprendre que bango tout ba comme na babulu ya jusque moi ka bisinga lobi biso ako toza sur le côté tala piana kone na ken piana akomi koya poto azosomba bandaku biso bobo il faut mususu kuta onga il faut soki mutu ezala mutu nani soko ekoleke pa na ngai ye mutu abengi yo te azobake soko ekoleke pa na ngai fo futanga 400 est-ce que ngana na posta na ye pa na o yo nde mutu benga to analyser likambo oyo sirkingani pe na koma na binemi ebele on gagne plus le rôle. On gagne plus rien. Yaya nala la kate bato azo finga butu mobimba. Vous comprenez? So bandi ko ba sala mutu na yo. Bango bazo sala, bazo lia na mutu nanga. Quand je suis ici, atali ka po nanga mbuta simba moi 20. 20 on a pour un joie taxi qui est parlé. Tout à fait. Si qu'on a comme on a dit famille nanga comme non, où tu arrêtes. Parce que nous avons banalise les États-Unis, bazobenganga butu que c'est toi le meilleur. On appelle ça banalise à bien ça yo. Bah moi bika. Quand on appelle ça analyse na yo, au côté la raté, on va juste. Mais on va juste. Ouais. Bon, yo muto elinga pour dossier to traiter dossier à frère nanga nani. Mayanga Dikoko. Mayanga Dikoko. Ngape na travailler mayele nangai, na ebi Mayanga Dikoko. Il est né en 1958 à Tangaboye, à Zamwana par exemple, à Kassavubu, Banini. À Zape na IDPS. À Zape na IDPS, Banini. Tanga, le baké, Ote, Mayanga Koutouma Mozo Bada, il y a bien IDPS. Mais, ngai na Jackie renseignement. Yo comme il faut contredire, il y a bon benga tina nangai, ni benga poto de cortique Mayanga. Si. Si quoi yo comment contredire là? Pourquoi? Pour Mayanga taka kotala ki yozo défendre Mayanga tindelo quelque chose. Oh là là. Alors tina ino continuer na batabongo donc na préféré ko arrêter na bango. Na arrêter na bango atana ko sala ka deux personnes batalanga mais ba mona ki ba analyse nanga eza ya kitoko. Oui. Vous comprenez? Parce que je suis l'unique narrateur congolais. Bobe yanga narrateur. Et puis, dans un conflit ebele oyo ngana lukate po yo pesa kinga sujet moko boy. Ngana débattre sujet là et c'est pas si muto ate mais yozo kutana muto wana. Makambo zande nini? Muto busu to biba na kana makambo yo. Donc ngana to koma mbwana nyao. Mais muto na salika nanko aya pesi susu. Muto to sare donc chroniqueur to sare to chroniqueur to sare. Apesi moi 100 €. Abwa kaka sur une émission ngana na muto boyokana na est-ce que muto na penda linga donc na nyoso na analyser ta analyste na beti analyse te na non c'est le moment venu na Zwambongo to na Zwambongo te na préféré na zana kwena ngai na sali loko na ngai ba kotala batali ezala ta deux personnes batalaki pas grande ata na jeu loko so totali pena na kibombota pas grande age za nango oza mutu okoza so la conflit na bato te voilà mais nazo za conflit po bino bozo la ga makano ozo mona pa ika azo kota kana makana luinga ba ya bato bazo ilo ba makambo chroniqueuse banini mais bato wana bazo bomisana bato bazo be na ngai to ko mona mutu wana oke ngale bike na chaîne na biso ko le kate bazo bwaka ye mona loba le kito babwa ki epe ale kite me bazo bwaka ye ozo mona c'est que bozo asa ennemi na yo bozo ça en considération te ennemi on énergie pourquoi parce que olobaki babena olobaki ba kritikaki mutu wana yango bokombi ennemi mutu musu salanga mabe tolobi soki tovandi ngai na yo tosala émission tokomi eloko moko siko mutu asalanga mabe yo komisa ye proche na yo obwakaka ye pamba tango obwakaka oyo otala te elobi nanga otalaka te tona sepela tout à fait alors biloko ya nyonso na analyse balimbisa ngai nasala nzela nanga
nazwaka mpe mbongo kaka na bai soki bozosalaka baje wana nga naza analyste oyo ya propre nasalaka te mpo nazwa mbongo yaya Dieu me voit parler ata na émission moko te tosisi to émission boye ndenge ezalaki na balwanda mwa moto abimisi $200 esalama te wana poto ocomprendre so nga nazwaka mwa balisalisi ewutaka na bato oyo nabwakaki mwa bato na ngai 5-6 na 5-6 wa mwa mibale ya moto ya malamu bazangaka te mosu openza costume mosu mpe mwa tueke mais soki totali kote bachroniqueur bachroniqueuse baleki na yo osali na bango na comprendre bon oyebi ke est-ce que basere to va nayebi na ngai te natunaka te ta omwaka na mundele natuna na mutu te nayokaka bato ayebisaka ayaya oyebi ke obeti 30 000 vues bango bakoti na kati ya YouTube bamoni monta oyo na 30 000 vona epesi ngai mpe nakotuna bato babe ya bile wandeko intoxiqué na ngai natuna mpe mbutu te eboye na boye so etuni bango basali neti badevie ate estce boye ate sikoyo nalingi na vivre réalité soko obeti 30 000 vues na yo na chaîne na yo otali so ekopesanga combien. En tout cas, rien n'empêche. Oui. Soka yena azangi nani analyste. Ouais. Sujet moko brûlant. Ozo zanga ki analyste niveau achat akobenga ngai. Abinemi za na ngoti. Te na ennemi na mutu te. Akope ko benga ngai ke yaya tobeta ngeloko yo. Na monde avec toi ça va aller. Vous comprenez? Ouais. Na sengi pe mutu 10 € te 20 € te parce que na viva na mbongo wana te. Tout à fait. Ozomona na yoki wa musuke e koma boulot na bango. Et cause appelé boulot pour futaka. Futaka ko koma boulot na bango. Prophète Denis Lessi. Azoli nango. Voilà. C'est ça. Vous comprenez? Oui. Bon ngai bato bele bakanisaka mususu abenga petit ngai te dimola o nde bolekisaka viana azoli ya bala rebele bani. Yo lia bala betaki. Natuna bango yo kozanu kaka analyse olia bala arleni voilà analyse na ngai na memanga analyse oyo ya l'équipe makasi akobenga te dimola ay bas abisa ke zolia bambongo mais mutu wana nayebi te réponse ni te dia pesaki ye nayebi te parce que j'étais pas là te dimola que je salue abisanga binyaya tala na butu bato abengaki balobi na lekisaka yo te po zolia bala rebele kolata ovia zolata eza bambongo oyo ya zozwa or de nature nga naza un grand sapeur noble nga na bilamba ebele tout à fait alors ntango na olata bilamba wana jalousie ekomi komanifeste par-ci par-là na préfère sikoyo nazalaki epa na nga nga mona asali analyse na ngai na likambo na ngai namonaki eleki bato bamoni ezala ta 2 personnes batali nazala fier ke nakufaka innocent mowenyi nalingi yango lisu te. Merci Pai Grande Achamo Photo. Alors toi ba combo chaîne eza Banana News. Banana ka de Bitabe ko Banana News. Bitabe ya kotela. Ya kotela peno ya otolia ka wana na nguba. Siko so émission, tozo sa l'émission. Table za na kati. Olia mwa bitabe na nguba na yo. Sepe koke za na mpanzi lokwa ruma eza boke bendi koko meli voilà. Toi na mama makasi. Wana idéologie sika. Idéologie sika, photo lia ka bitabe et ça la peut bien en autres. Ah, c'est bien. Voilà. Alors pour nos kabwana nini ko lo bana bande kono so bana ndebiso na poko alelo. Na lobi na petit na ngai moko penga petit na simba nga bien. Johnny de Finlande. Sikoyo tokomi na chaîne na biso Banana News talaka sikoyo kuna po mabanga mi bandoleka kuna Banana News faut luka yango so moni Banana News eza pa na yo les grands sapeurs de tous les jours et de tous les temps Vincent Bolenge sikoyo okoki kotalaka Banana News oyoka ba mabanga no ezoleka kuna otindela bino ba lien Simon Mbongo ya ba Simon Mbongo sikoyo na Banana News lokwa yo lela forme tobeta pe mamba ba bilamba banini ponga mutasala proclamation mamba bilamba bondo mona mamba ngope kuna
donc tokomi sikoyo tokokisa yo ndenge mosusu ekóma ndenge mosusu donc epa na ngai eza makambo ya bien ebanda koleka nabosani te mutu na ngai ya monene na kati ya London 35 heures ya bilamba Brice mpangi ya babrice bambote ebele Nicodème Zola bambote ebele nabosani te leki na ngai ya motema na minute oyo aza na Italie nayebi te soki ozongi soki mpe ozongi te sikoyo olandaka Banana News okomona yaya na longwe wana na kiti na Paris nasengi bana nyonso l'équipe de France bolanda Banana News bomona vie na bino ya chamovoto na Banana News nabosani te l'italien Jansi Mayas Force à l'Italie. Force à l'Italia, Force à Italia. Otalaka Banana News. La première dame de la Louvière, na Belgique, Talaka Banana News. Oyo Kalibanga no Kuna. Wadon Fumu. Don Fumu, la Daka Banana News. La plus belle des femmes. Mille na mbongo, mille na l'argent, mille na dollars, mille na rouble. Talaka Banana News. Na Luanda, Blandine Bomolo Babu. Landaka Banana News. Na Liège, Eve Bolé Bebols. Landaka Banana News na libota na yo. Badekone so oyo balingaka nga na bo balinganga te bolandaka Banana News. Merci bien. Merci Karandenge Pai Grand autour ba bolandaka Banana News oyo bomona ba actualité na ye bomona makambo so ya ye parce que a eu décision ya kusala nzela na ye vraiment bon to pesika ka longonia pour nzelango nous sommes mais kana ndenge na ye so simbi bete problème yati comme ezana monté alors na usenga la bande ko so bo mesana kolanda le king de la presse dino image bambote na bino shika bozali réalisation ezaki bongo ya Willy Kunda venangai mayanga dikoko aza comme assistant na kati ya studio. Topesi Bamboute encore à 5 étoiles de love, étoiles d'amour, le véritable diamant noir José Leumba. Merci Navalion de la presse News Sika Bozali. Merci na Tiu Dema Kamasu. Merci na Tia Philo. Merci na Tiu Pinto. Merci na Maman Christelle. Merci na ba ndekone so obo kolanda une image et puis Godard Kwanza le full wikiliste na kati ya London Bambote bele. Merci aussi na Godard Kimpwanza na kati ya Ville Saint-Georges. Et puis Bobo Sanate soirée ya ba maman de grande care maman ya mamité maminuni ba maman de grande care baza bongo na soirée na bango le 11 novembre tout na bongo l'espace Noisy Sec ça va inda. Ça va noircir le 11 novembre et aux alabons vendredi. Ba maman de grande care Champs-Élysées Alves. Tout le monde aille na katia masolo wana en tout cas na Meranto azabo maman présidente. Ouais. Tout le monde là-bas on a katia soirée wana bango ba organiser soirée mo banga na soirée kulu toi sama voto. Vraiment il faut te payer une invitation ou ya na soirée wana. Na bosanité le mannequin de Paris. Na moi sinon maman moi c'est Kabozala. Guilhem Ayindou. Guilhem Ayindou. Merci, à très bientôt. Merci.